Yes, sir. Yeah, dog, I'm coming. It's real. Yeah, what's up, my people? This your boy, Enos V. And guess what? America, for the first time, Afro Congo number one, Enos V, is coming to you. First date, we're going to be in New York City on August 5th. We're going to link up at Sound of Brazil. Make sure you get your ticket right now on Lenoir Entertainment. All the information you need is right there. This is going to be the big party you don't want to miss. Enos, holla at your boy. Bonjour la famille, zanga mutunabino Gilmas na kati ya masolo toujours ya Chronique Net TV. Merci na abonnement na bino, merci na bino watu bozako tala ngai, merci en tout cas de partout dans le monde na bino bafane oyo bozako sepela na ba analyse ya Chronique Net TV. Je vous suis tellement reconnaissant. Alors, émission ya lelo eza makambo ya stade de martyrs a fali pour oyo eza annulé na komemela bino ba détail avec masolo oyo eza koleka toujours contre campagne ya Wenge 4x4 avec en tête Werason oyo déjà za combati na ndenge ya kosakana te. En tout cas, na kozala na bino penza a bref elo na usenga na bino kaka bolo yo kanga bola na ngati na suka pobo comprendre makambo nini na memeli bino elo kaza ko kamisanga ko mona nanu mutu lokola ken piana a manke mutu lokola Werason jusqu'à na ba niveau wana un soit disant mutu ya fali parce que toti kotala ba photo yena fali kala mingi te maza ko tfaso za ko finga bana wenge surtout Werason façon memi a memeli Werason en tout cas je ne pense pas que anabite soki ken piana za lakanani ube ba yokana ki koloba makambo a bongo je ne pense pas que c'est normal pour mutu lokola mutu o ya za vraiment na famille za na bana ale kana tele bana koloba biloko ya boye en tout cas ezako dépend na éducation oyo mutu na mutu azwa che bango na okota kuna penza mingi te mais eloko na koyebisa bino boye ba ke fali aza musicien ya internet. Fali c'est un musicien ya internet. Bota la makambu ya Fali nyoso ezo le kaka na internet. Makambu oyo nyoso aza ko sala eza entouré na batu oyo baza ko sungaye na niveau internet avec des mensonges. Ba lukuta oyo ba memela ka Fali sur internet. Soki batu babandi ko tala penza Fali na ndenge ya logique boko mona ki makambu wana nyoso ezalaka nango kaka ba banini ba akwamize galerie. Lelo bato bele bazobosa na ke ba wenge wana wenge ba beta musique sans internet pe eza bato bazati lelo actif baza ko travailler chaque jour chaque weekend jibe mpiana betaka de temps ata wera za ko bimisa album na ye pe bato baza ko yoka baza ko landa bango sans internet basali makambu ebele ba plus de kokabwana ya wenge après 3 akaka mutu na mutu bandaki deja ko bimisa album e ko nini ko beta ba nini je m'excuse ko beta ba stade de martyrs après 3 ans séparation na bango 4e année bango deja ba bandaki ko beta ba stade de martyrs mais mutu boza ko kumisa avec internet azeli 16 ans depuis ko longwa na ye na quartier la te azeli 16 ans po ya ko beta concert na aya ko beta na stade et puis bozo beta la ngoma bo ko ndire zelo eloko moko ya grave azo beta ngo na retard abeti yango na retard makasi puisque ba oyo bozingi botia bango bosa la comparaison na bango ba beta yango kala internet epeza la kite YouTube epeza la kite me batondi saki yango me muto bozingi bozolobela il faut plus de 5 mois ezole kana réseaux sociaux batu bazako lobela yango po bosa donc quand publicité bozosa le la publicité po akine ko beta et puis publicité nango c'est normal mais boza ko tsala ngo on dirait hier azo ke ne ko corriger stade ya kosera ya wenge 4x4 bozo bosa na ke wenge basali kaka 2 mois ya répétition na lobaki yango déjà va basali 2 mois mais fallait ça la combien de temps et puis fallait akanisa te ke stade eza fikin fallait za la capable te ya ko tondisa fikin est-ce que aza akozala na mesure ya ko tondisa nini stade ba wera oyo toza kolobela bazana ba empreinte na bango na fikin basa babuka ba fikin na ndenge ya kosakana te toyebi yango fallait sala ngo combien de fois
totala ba face à face wera na na Kofi wera na Jibe Fikin ba concert oyo donc oyo kotika la pena anale ya musique ya Congo eza concert ya Fikin ya Jibe na wera babandaki ba eko sulisa soki lobby na ngoku na ba 13h ti gouvernement de ko forcer ba kata musique falina no sala yango te falina no meka kutu ko sala biloko wana te bana wenge oyo basala makambo ebele kote musique ezana ba concert misusu kutu to tikala ko mona te eleka kaka inaperci ba sala za ebele na poto oyo ba bana wenge ba beta me faliti lelo tikala ko beta te wera beta basale madeleine basoto makambo ebele na poto wana falina na tikala ko sala yango te mais wera tikala jamais ko beta yango avec ba media ya lokuta donc makambo na ye ezalaki kaka boye concert bo beti mais afali il faut atsala maka il faut embrayer ba tuna réseaux sociaux c'est comme si yende muto aliboso ko beta ba concert makambo ebele na za koloba chaque jour fali aza komema musique na lokuta makambo na ye nyoso eza makambo ya lokuta makambo nyoso aza kosala eza kaka kwa musée galerie mais na ndenge ya logique eloko eza te botala ba tuna ye kaka fali ake na Bellman esika mutu nyoso akokende ngape nokokende kuna na kwe parce que eza place basomba kabilamba eza magasin eza magasin ya nini ya mode me fali akoti kuna bakomi kosala lango deliri ke ye ake kosala défilé nini ezala ikuna Congolais pelinga kotanga ti Congolais linga kabalo bele makambo baya koyebise makambo soto ke na internet na website na site internet ya Bellman okuta makambo wana o fali azolo bele ezate sika mwasi lokola soki emalo we wana ya Côte d'Ivoire akomi pe star e bazolo bafali azosakana na ba star otali pe video star ata moko te aza wana batu baza kobude fali a part mwasi wana nde ayebika entre bango nyonso batu bakacha komedi bakutani bakanyi foto et puis bomemi yango on dirait ba star bazalaki kuna bino ba wario ya solo boyebi bien ke baza kosa bino boyebi ke bien ke za lokuta mais boza ko soutenir lokuta boza ko beta maboko ken pia na fingi wera bobeti maboko ba oyo baza ko sala emission ya ko soutenir fali baza ko lobela bino lokuta boza ko beta maboko et puis boza ko mema carrière fait ya fali pou pa wapi avec biloko wana n'est-ce pas que boza ko bebi sa carrière ya fali puisque mutu nyoso akomo yeba ke makambo ya fali nyoso za lokuta makambo nyoso ya fali eza tourné sur mensonge combien de fois na loba makambo depuis bané passé na loba ka makambo wana parce que eza faso ya ko yebisa bino botika lokuta bo travailler na bosolo Falika kaye moko avec masonge yepe akomi père ya masonge akomi penza Lucifer ya solo lukuta satana munene akosi pe batu na emission ke ye mutu aliboso ya Congolais aliboso ko beta na Apollo na États-Unis Apollo wana angai fali soki boyoki boye bokenika na site internet ya Apollo wana bo tape ba musicien ba beta kuna ba Congolais bokomona loko akanza beta ngo kala loko akanza wana abeta ngo kala me fali aza ko ya ko se taper le poitrine ki yaza mutu aliboso me parce que Congo aibi ke Congolais asala ka recherche te aibi bien ke bawari na e baza ba deleka baza mayele te aibi ke bawari bazala ka ba intellectuel te nyoso ba koyebisa bango ba kondima na bango pandake soki yo moko ke na Apollo na site ya Apollo wana sale wana komona ke fali aza le premier te bota la nombre ya bato bakotaki kuna na concert ya fali kuna parce que bolobaka yaza danger champion du monde bota la nombre ya bato bakotaki kuna na nani na concert wana même pas 100 personnes boken soki fali aza mutu ya sincere bawaro boza bato ya sincere bota la concert wana ezalaki pe na 100 personnes ete na kati mais bino bolingaka mutu ya koloba fali abetaki plein ezalaki bo mais plein yango essentiel qui a beta qui c'est ce qui était important mais azala qui le premier ya koba congolais te ko beta kuna foko lo baka makambu ndenge eza donc fali makambu na ye eza ebele ya koba na koloba kola ki saki aza pena na balukuta mingi eloko mususu bobo sana teke na bandai koloba dia makambu ava batu no pe bakomo lo bango lelo je suis content komona ki batu bakomi ko ko comprendre bazoko landanga mingi bakomi ko loba pe makambo na za ko loba c'est très important combien de fois na yebisa bino ke fali azalaka na producteur et si kanyo basala ka production
jamais mutu azwa mbongo koleka 35%. Soki ozwi mbongo ebele ezalaka 35%, mingi ezalaka 30. Ezalaka 30% ya mutu, 30% ya producteur, et puis 30% ya nini, ya ba marketing na ba nini, marketing na publicité, et puis 10% ezalaka kobomba na caisse. Ni ndenge makambo etambolaka. Mutu ayebi, ayebi, mutu ayebi te, ayebi te. Mbongo neti fali pupa nenga za wana, azana elektra, bantu baza kuproduire ye. Mbongo nyoso oyo fali bazwaka. 30% eza ya ye. 30% eza ya producteur. 30% mususu eza ya marketing na ba promotion makambo wana. Epui 10% eza laka ya kobomba na kesi. Sika soki na ebisi bino ke fali asalaka mwaye nyoso batu ba ya asalaka makambo. Donc façon bon mona kazako forcer batuba banda atindaka batuba kosa po balanda ye mingi puisque ebike mingi bolandie ndenge akozwa pe mbongo mais soyi bolandie te akozwa pe mbongo te puisque azwa ka 30% mingi bozwi nde mingi akozwa mais botala sika pa comparaison na esika na mutu lokola Inosbi. Inosbi aza autoproducteur soki fali baba pese kashi ya $10,000 pour akende kubeta. Inosbi va payer $10,000 pour qu'il ne cobeta. Soit on divise 10,000 par 3, on est 3,300. On est où on a fallu 3,300. Mais 10,000 musus ya Inosbi ezayaye, mbongo ezayaye. Si ka ozo okomona ke fallait azui 3,000 faire yepe azaka koto producteur agozape 10,000. Mutunyo soya azako se produire agozwa mbongo nyoso za mbongo na ye. Yenda koyeba nengo sala marketing ya kufuta batu na market na ye. Mais fallait soki azui 10,000, 30% ya 10,000 eza 33. Yango ne mbongo na ye. Bozo ko prendre sika mane mbaka mwezo tambola. Soki fali bolo balobiki bapese kashi ya 50,000. $50,000 nde mbongo a general. Mbongo na sika ifo ba divizi yango par 3. 50,000 doka kozwa 15,000. Koutou 15,000 eze belé, parce que soki o divize par 3, chaque 30%, 30%, 30%. 30% 45,000 eza à peu près 12,000. Nde ya kozwa. Sika, soki Inosbi azwi 50,000. 50,000 waneza ya ye. Sika nani mutu azana mbongo koleka muninga. Yango na bisa kabino, botika babiloka bakosa leke oto monaka, eko saka biso te, eko saka batwe belé te. Mbongo oyo bazo sala ba marketing, bazo sala ka ba producteur. Batwe belé lelo bayekola deja vizio, bayekola makambo. Soko zana producteur aza kolia mbongo presque ndenge lokola ndenge moko na yo. Me soko zana producteur te, me soko ebi musala bien, okoleka mutu aza na producteur. Ezana ngo je système ya kosala la makambo. Fali aza na producteur, yango zo sala ke, bomona ka ifo tourner mingi po, azongi sa pe mbongo, po mbongo po ekota. So mbongo ekoti te, yes, aza na manki a ganye. Me batu lokola ba Inosbi, ba fere gola. Na ebite so fale, nanyo eriche, mikolo aza neti ye na David Moso, ba oba aza ko zwa mbongo na marke na mbongo, ba oba aza ko se produire bango moko, bango baza na mbongo ebele koleka mutu aza na producteur. Foko zwa makambu na logique nenge zali. Donc pona po fali azala mutu a danje mbongo ebele, il faut az 30% na ewana eleka ba mbongo ba mususu baza ko zwa. C'est ça la différence. Mais bino moko boye bindenge makambo tambolaka, ce n'est pas facile mutu akende ko zwa 30,000 ya boye boye. Batu lokola ba Inosbi mbongo baza ko zwa mbongo na bango baza ko asime yango kaka bango moko. Donc ba différence ya mike yango wana. Sika batu lokola ba wenge baza ba autoproducteur baza ko se produire bango moko. Bokende ko comparer bango na mutu oyo baza ko produire ye. Fallait cet homme qui est accompagné. Ako ki jamais kozala ye moko. So mukolo falia kosala makambu ye moko bokoyoka kalisusu yete. Mukolo falia kosala makambu ye moko bokoyoka kalisusu yete. Mukolo falia kotele mabobi nga na beti miziki na marke na ngai boyoka ngai nga moko producteur bokoyoka makambu na yete. Preveza wana asala makambu ngo na F victime ko. Boyoka album F victime na mutu ayoka yango. Waneza production ya fali. F victime boyoka yango ekenda wapi? Eli mwa, batu angope, bango moko baebi ke album beta ti. Ti lelo na bawaro, bango moko baebi ke album wana ezama watru. Pourquoi?
parce que wana zaska ezalaki force ya liboso fali ko mekaye moko soki akozala capable ya ko se produire ameki batu naye esimbite yango bomonaka moya longa pe kuna na nini na ba electre zate po kuna nde la seule façon na ya ko vivre za kuna lelo tozomona faliska komi kozonga na Congo kala ze ko kobude Congo aze ko ngaboy babiloko boza komona komi kosala badon wana ba mwa badon abandi ko pesa pesa batu c'est parce que aza ko lukisa sympathie ya batu pour baya na ko soutenir na martyr et puis fali na yebisibino soki fali a memi batu te a invité batu te konserone uzala mobulu parce que nanu un soki konserone pona nga ekozala te eza ekozala ni le puisque fali c'est le seul musicien oyo directement na ba star nyoso na yebi na mboka ya Congo musicien ya ndaki ayiba mutu bagi na public na podium ndaki ba daju bagi ezalaki signe ya mabeko zala leader oke de koyiba bagi bambatu na yona ba victime yo deja bakufa bazaka ba victime ba mort vivant wana bakuta kelesi na nini na RTNC bayiba ye telephone kala mingi tawa ava concert ya nini ya wenge bakuti Emelia bayibi ye chenette sika batu wana bazana capacité ya kokende kobeta penza stade public e boy est-ce que ba makambo nini bakoyiba batu makambo boni bakokende koyiba batu penza boy na public yango pona nga koserwane kozala te kozala nile oya kokende kuna andi mashperte ya makambo kosale makuna oya kokende kuna aiba ki bakoyiba e telephone oya kokende kuna atika chenete na ina ndako puisque e pa ya fali ba musicien naye baiba ka ba telephone bakata ba email ya ba chenete fali ye moko aiba penza daju bagi na ring eza makambo eza na internet eza kubomba te nga na sukeli awa eza ba point de vue na ngai o nazalaki nango koloba ke fali masonji na ele kisi mingi aza musicien oyo internet eza ko propulser ye ce n'est pas évident ba kende ko comparer na bato ba bima sa internet ba bima bango moko bazo sala makambo na marque na bango pe baza ko tondisa ba stade oyo batu ya fali ba kende deja koloba ke ekosimba te ba kotondisa te ba koma mikolo mais to preve to mona ki biso moko bana ya bakenza bazalaki na kati ya 20 à 40 50 na ba 60 bazalaki na kati ya stade deja ba défier bino ba tie défi na bango eleki oyo bino bozalaki ko kokutu kozelela stade bomoni podium oyo botikala komona te son ya musique impeccable mais boza toujours wana pona koyaka continue ko contredire ma solo oyo bozo mona ki esimbi ma solo kitoko boye pona ngai en tout cas Gilmas na proposé na fali pupa na batu na ye bameka komema ba nouvelle ya solo bameka kozala inclusive kolobela ba musicien nyoso po fali azala na ampleur ya bien sino fali a créer division batu na pe ba créer division et comment passe batu ba kende soutenir fali lelo po fali azwa soutien ba congolais po fali azwa soutien ba musicien misusu il faut fali azonga na mabele parce que déjà akoya na ye inosbi akoyi sa ye déjà nikimenga abeta ye déjà sika lolendo ya nini musique pe bozo si bozo kokate banini ba vote pe bozo kokate lolendo ya nini makambo ebele ya koloba ezali mais futi ya temps na tikele bino awa mais comme je vous aime trop bo partager ka video bo liker bo s'abonner parce que chaîne oyo eza chaîne na bino nga mutu na bino Gilmas encre correcteur à la prochaine bye.